asala alingaki kosunga nzambe esuka wapi lelo ebele na bato baza ko kendeli felo pona ko sambela ka nzambe alokuta a cause ya Abraham olingami ndenge totangaki biblia ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit na posa na biso na makanisi na biso wana eza bomoto e bomoto e yokanaka na nzambe ata mukete to mekempeko ezo ya sima elingi koloba nini bosenga na yo baposa na yo tika nzambe asosolisa yo yango Bible lobi na Jean Matthieu chapitre 6 tolobaki na verset 33 verset 31 sokotali que lobi ne dit pas que mangerons-nous que boirons-nous et de quoi serons-nous vêtis bato bayebi nzambe te nde balukaka makambo wana Kami nzambe azal malamu misusu alingaki toko kalisusu kukutana na bino na ko partager ka toujours maloba na ye na kanisi bae oyo balandaki biso na message oyo euti koleka tolobelaki na tina na lise kwa la résurrection est certaine et tomonaki lolenge kani Biblia ezako monisa na biso que c'est vrai balingami nkolo Yesu ayebaki na kosekwa endenge nkolo ayebaki na kosekwa yo nanga oyo peto kufi kat na nkolo Yesu tokoyeba na kosekwa lelo tozali na maloba mususu oyo tolingi quand même ko partager na bino na tina na kokutana na nkolo Yesu parce que balingami ndenge na lobaki na biso tango nkolo Yesu akoyeba na koya yo nanga tokoyeba na kosekwa soki tokokuzala deja tosi tokufi e soki tokozala nano tokofite balingami tokoyeba konetolama to changer nzoto oyo tozi nzoto ya nkembo toyebi na komata na mapata epaikani tokozala elongo na kolo Yesu. Alors, awa nalingaki mpe lelo ko partage na biso que bomoi ya bo Kristo tozali ko vivre na se na moi tosengeli ko vivre yango na lolenge oyo ekosunga yonanga tokoka quand même tant tozala elongo na kolo Yesu tozala mpe récompensé tokoka mpe kozwa moko na biso récompense na ye parce que poyo ozwa récompense lo lenge na yo ko vivre lo lenge na yo ko mema bomo na yo ya bo Kristo nde ekoyeba kosunga tango nkolo akozala elongo na biso na mapata tokoyeba ko futa mandenge ni tozali kozwa 1 Corinthiens chapitre 3 1 Corinthiens chapitre 3 tokobanda na verset 11 kino na verset 15 alors bible elobi na biso nini verset 11 bible elobi na biso boye car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé savoir Jésus-Christ or si quelqu'un bâtit sur ce fondement avec de l'or de l'argent des pierres précieuses du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée, car le jour la fera connaître, parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera ce que l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur les fondements subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense,
pour lui. Il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Alors, Molingami, Nakanisi, To Yoki, Malobananzambe, To Lingempe, Ko Partage, verset Manko, Manko. To Bandina, verset 11. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus-Christ. Balingami, Eza na ba témoignage bande konabiso bakufa ba c'est quoi bande konabiso ba mona mboka na nkembo ba yaka quand même ko bete la biso masolo wana e ba mingi bakoloba ke non molingami ndenge ozali awa osala ka boyi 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 ndaku na yo na likolo eza inachevé o banda ko ya batu mususu eza na bakiti te. Oh banda kwa batu mususu ezana ba ezapinza na batolte ezana nu inachevé pona nini ba ofrande na ye ba makabo na ye azako pesa te moye ba tonganda kuna ye ezapinza te. Oui balingami, image ya bisika ya likolo eza inachevé elingi koloba tek nyo nanga toza kotonga banda kotokovanda na lola Bibili lobi babisika oyo ebongisami maboko ya moto te mutetongango nzambe mutatongango nkolo sazoloba il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père, je vais vous préparer une place. Bisika ezalaka déjà nzamba si abongisa bisika ya yonanga kovanda, mais po ozwa place na esika wana et sengeli ondi melankolo lokola mokonzi pe mobikisi enkolo akendaki ko bongisela biso place na ekulusu. C'est ça, na ekulusu, parce que c'est sur la croix que yunanga tozali kozwa accès na mboka na nkemba. Donc molingami, okanisa te ke ndenge ozali kopesa makabo na yo awa ozotonga ndako na likolo te. Lolenge na yo ya kosala la nzambe awa e kosala ete yo okoka kozala récompensé na mboka na nkembo. Donc tango bazali komona musala inachevé elingi simplement koloba ke non molingami, lolenge oyo yo ozali kosala la okufuta mate parce que musala no eza inachevé. Alors image oyo biblia eza kopesa na biso eza image wana ya kotonga. Et maintenant balobi awa na verset 11 que non okoki kotia fondation mususu te kaka o ese tiama fondation yango nini eza nkolo Yesu. Tango nini nkolo Yesu azali kozala fondation molingami, nkolo Yesu azali kozala fondation na moment oyo yo ondimie lokola mokonzi pe mobikisi. Nkolo Yesu azali kozala fondation na moment oyo yo oyambie lokola mokonzi pe mobikisi. Soki oyambi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi, bibili elobi fondation eza kati na yo. Maintenant verset 12 elobi boy, or si quelqu'un bâtit sur ses fondements avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée. Bibilia elobi nenge oyambi nkolo lokola mokonzi pe mobikisi aza fondation esengeli otonga siko likolo ya fondation e bapesi awa babiloko bato bazali kotongela na yango, bamususu na wolo, bamususu na palata, bamususu na mabanga ya talo, bamususu na ba nzete, ba mususu na matiti, ba mususu na ba matiti penza ya pete. Maintenant Bible lobi musala ya mutu na mutu ekomonisama. Verset 15, car le jour la fera connaître parce que se révélera dans le feu et le feu éprouvera ce que l'œuvre de chacun.
Molingami, Nzambe na bonzambe na ye. Soki alobeli biso, makambo ya bonzambe na ye, na ndenge ya bonzambe na ye, moko na biso te ako comprendre. Maintenant, Nzambe aza kozwa elobeli ya bomoto po a faire comprendre biso elobeli na ye ya bonzambe. Lolenge oyo baza kolobela biso awa, baza komonisa na lolenge ya bomoto ya kotonga. Fondation ezali, likolo ya fondation batongi na or. Balobi, musala ya mutu na mutu ekoyebana na moto. Ça veut dire, na moto, moto ekoya etumbi nyonso oyo etongami likolo ya fondation. Ndenge fondation ezi kakate. Mais oyo etongami likolo na yango nde ekoki kozika. Wolo ata moto etumbi yango ekozika te. Ça veut dire ekolimwa te, ekokoma poussière te. Oui, or ekoyanduka na yango. Mais ekotika la kaka or. D'ailleurs, moto kutu eyesaka lisusu or kongenga lisusu koleka. Et que l'ongole ba salite ne nyo soto. Ma banga etalo lolenge moko, palata lolenge moko, et ko ki jamais ko tumba mana moto. Moto kutu e ko yandu la yango e komi li susu propre koleka. Mais, banzete et tumba make koma makala ti poussière. Matiti et tumba make komi poussière. Matiti a pété et tomba make komi poussière. Yango wana, verset 14, elobi, si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur les fondements subsiste, il recevra une récompense. Verset 15, si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Alors, Bible eza komonisa na biso awa. Eza na besoin ya koyebisa yo nanga to sengeli ko sala musala de telle sorte que to yebana ko futa matango nkolo akoya. Maintenant ba illustrer. Balobi yo ondimeli nkolo Yesu, c'est bon. Nga ndimeli nkolo Yesu, c'est bon. Aza déjà fondation. Ye fondement. Lo lenge sikoya etamboli na yo, etamboli na nga. Ne eza sikoyo ko salete toza ko tonga likolo na nkolo Yesu. Etamboli ya batu mususu, eza ko salete bazo tonga na ba nzete, na mabaya. Etamboli ya ba mususu, eza lokola bazo tonga na matiti. Etamboli ya ba mususu, eza lokola bazo tonga na mabanga ya talo. Mena Bible lobi, musala ya mutu na mutu ekomonisa mananzo na nani na moto. Soki lolenge na yo ya kosalela ezalaki na banzete, ezalaki na mabaya, moto ekotumba yango nyonso ekomi poussière et okotika la kozwa récompense te. Molingami, po ozwa récompense esengeli yo lolenge oza kosalela, lolenge oza komemela bomoi na yo, ekokako tonga likolo ya nkolo Yesu na mabanga ya talo. Avant to expliquer makambo ya kotonga wana, to sukisa nanu verset, Bible lobi, si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Bona nini balobi ndeko oyo azangi récompense, mais di moins akokota lola, c'est parce que nkolo Yesu za katina ye fondement ezali. Ndeko nanga, likambo ya récompense oyo bazali ko expliquer biso awa ezali kota la lobi kote. Eza kota la kokota lola te. Eza kota la koneto la mate. Mutu nyonso aza na nkolo Yesu kat na mutema na ye akoneto la mamukolo wana. Akozale longo na nkolo na mapata. Maintenant,
kosambisama oyo tokosambisama na tribunal de Christ eza kosambisama oyo moko na moko akoyeba komona lolenge nini asalelaki Nzambe. Et soki lolenge osalelaki ye ekozala ya kitoko te, okozwa na yo récompense te. Donc okozanga récompense, mais lola okukota na yo mpona nini ondimelaki Nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Donc balingami, nazana besoin to sala différence ya lolenge ya etamboli na biso mpona lobiko na lolenge etamboli na biso mpona kofutama mokolo Nkolo Yesu akoyeba na koya. Ndeko nanga, yeba boye, tango yo nanga tozondimela Nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi, tosengeli kotambola na bomoi ya kobanga Nzambe, tosengeli kotambola na bomoi ya musika na masumu, wana mpona lobiko na biso. Parce que soki yo oza kotambola na bomoi ya masumu, eza komonisa ete oyebi nanu Nkolo Yesu te, ozwi nanu lobiko te, obongwami nanu te, oza digne ya kokota na lola te. Eza mateya ya sasa epite. Mateya oyo tozali kopartage awa, eza bae oyo baza kobanga Nzambe, eza bae oyo baza kobongwami kati na solo, eza bae oyo tango bakokufa bakosekwa bakomata na lola. Eza bae oyo soki Nkolo Yesu akuti bango sikoyo bakonetolama. Donc makambo nazali koloba na tina na kotonga awa, etali sali te, etali kokota lola te, etali kobongola mutema te. Mateya oyo eza bato basi babongwami, eza bato oyo bazotambola na kobanga Nzambe. Mina Bibili ezali koloba na biso basengeli kotonga likolo ya Nkolo Yesu. Mina kotonga likolo ya Nkolo Yesu elingi koloba nene. Bibili ezali komonisa na biso soki otongi na mabanga ya talo okofutama, parce que atako moto ekotumba mabanga wana, mabanga wana ekosika te, ekokoma putulu te, ekokoma poussière te. Mais soki otongi na mabaya, otongi na matiti, molingami moto ekosikisa yango, atako kota lola, mais yo okozwa lifuti te. Maintenant balingami eza nango simple na likambo ya kotonga na mabanga na talo, na likambo ya kotonga na mabaya to matiti, ezaka na makambo mibale: kosalela Nzambe na molimo pe kosalela Nzambe na nzoto. Ndeko nanga, kosalela Nzambe na molimo eza kotonga na mabanga ya talo, kosalela Nzambe na molimo eza kotonga na mabaya, eza kotonga na matiti. Maintenant nalingi mpe komeke mpe ko expliquer mpe biso likambo oyo. Maintenant po tokoka ko se comprendre vraiment malamu malamu, nazana besoin to yeba likambo oyo. Nkolo Yesu tango azali kosola na Nikodem, aza koyebisa ye na tina na bomoi ya bomoto na bomoi ya molimo. Nkolo alobi na Nikodem tango likobeleke kotala ye na mwa butu, parce que azalaki kobanga banganga Nzambe. Banganga Nzambe baloba moto nyonso oyo akosaproche na Nkolo Yesu bakobenga na ye na lingomba. Eba ebele vraiment babandaki kobanga komona na Nkolo Yesu na misu boye. Meme soko tali mwa na oyo abotamaki aveugle, Nkolo Yesu amonisaki afungulaki misu tango babengaki bapara na ye, babangaki koloba aza mwana na biso azalaki aveugle, babangi koloba ke Nkolo Yesu mutabikisi ye mpo na nini bakobenga na bango na lingomba. Abikaki no mwana asi akoli butu na ye moko. Tango Nikodemo ayaki kokuta na Nkolo Yesu, aza koapresie Nkolo Yesu na makambo oyo Nkolo Yesu aza kosala, mpoka ozotea bie bamikambo zosala ifo kozala Nzambe. Molingami motei mwana na Nzambe, yokanga malamu, tango nyonso mutu azali kosenterese na yo
na onzamba za ko sale la yo na onzamba za ni komuni sakati na yo zala lokola nkolo Yesu nkolo Yesu zala ki ndenge nini okoya okukumisa onzamba zo sala kati na ye okoya okukumisa o nzamba za koloba na kati na ye na nkolo Yesu akotala nanu mutu oyo azomo na nzambe kati na nga eske si abongwa mito abongwa binante ndeko nanga tango bato bazali koya pembeni na yo baza komona bonzambe baza komona loboko na nzambe kati na yo you lokana nokoyeba eske baza kati na nzambe to baza kati na nzambe te tango Nikodema yaki nkola comprendre que non Nikodem azana nokati na bonzambe te hata kwaza kotema loba na nzambe abongwa manano te alobina Nikodem osengeli kobota mambala ya mibale Nikodem a comprendre makambo wana na bomoto a dit na sina komi mubange non nazonge suta libumu ya mama nanga pona botama nkolo amoni sina Nikodem wane za kobotama ya bomoto menga nazali kobotama kobotama ya molimo e ponkolo a différencier bomoto na bonzambe nzoto na molimo na verset 6 alobila ke loko moko ya mutuya Alobina Nicodème, il y a chapitre 3, il y a Jean. Alobina Nicodème, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Et ngi kolobani, nkola bandi na naissance. Naissance est à débit, il y a vie, il y a moto. Toloba débit, il y a likambo nyonso. Ce qui est ali na bomoto, et qu'on continue na bomoto, et qu'on soukape na bomoto. Debi ya likambo nyonso soki bandi na bonzambe et ko continuer bonzambe pe ko suka na bonzambe yangwa na nkola zali kolobana Nikodem ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit nakanisi to comprendre likambo oyo que soki loko bandi na bonzambe esengeli et continuer na bonzambe pe suka na bonzambe soki pe loko e bandi na bomoto et continuer na bomoto et suka na bomoto Maintenant, tozunga na contexte na biso ya kotunga likolo ya fondation o ezali nkolo Yesu. Musala na nzambe na utaki koloba okoki kosala yango na bomoto, okipe kosala yango na molimo. Tobanda na basali na nzambe. Tobanda na ba pasteur. Tobanda na batei. Tobanda na ba prophète. Tobanda na ba apôtre. Pasteur oza kote ya maloba na nzambe mosali na nzambe oza kote ya maloba na nzambe o dimanche ngande mna roteya mercredi ngande mna roteya vendredi ngande mna roteya yo otelemi na koteya okipete nzambe asimbi mutema nanga na te ya maloba nini nzambe asimbi mutema nanga na leisa bana na nzambe maloba nini Non, yo, na bon moto na yo. Oh non, na yo kaki mutei boye. Oh non, na tanga ki livre boye. Oh non, tango na tanga ki bible boye. Na ndenge na yo molinga mi, o prepare matea na yo, o ye na ango liboso na bana na nzambe, o komi kotea. Fondement ya message na yo, atako eza bible ndo zo tea. Me fondement na yango, eza chair. Nzambe te muta simbi mutema na yo o simba verse wana. Nzambe te muta simbi mutema na yo orienté maloba wana na lolenge wana. Me yo, oza na besoin ya mbongo, oza na besoin batu ba seme, okomi kote ya mateya po batu ba seme. Okomi kote ya mateya po batu ba mona miracle. Donc, à ce moment-là, mon linga mi, miracle oza na besoin monana. Et semence aux anabezé batuba kwa konani kosala eza kouta na bomoto na yo motei wana musala zali kosala aza kosala ngo na nzoto elikolo na nkolo Yesu aza kotunga na mabaya aza kotunga na matiti etango nkolo akoya misala wana ekozika na moto ndenge abongwami akokota na elola na akozwa lifuti te Parce que le lenge o yazalaki kosalela eza na nzoto eza na molimo te. Yo mosali na nzambe oye oh non nzamba la kisingai na kati netongawa moto mobaza na $100 aseme
tango zali ko sakula maloba wana nzambe te muto alobi na yo yo moko kaka na posa ya mbongo ndenge pasi eza na yo okomi kokosa na masakoli na yo musala wana ozo sala bana na nzambe bamoni mosali aza kosala musala me azo sala ngo na nzoto mulinga mi eloko nyonso yo mosali na nzambe okuyeba na ko communiquer na peuple de Dieu esengeli nzamba mettre yango a cœur esengeli nzamba lobela yo yango soki te oza kosala na lolenge ya nzoto elikolo na nkolo Yesu ozotonga na mabaya ozotonga na batiti okozwa lifuti te bandimi pe lokola nzambe alobi na yo ngonga ya kokende ndako na nzambe ekoki telema kende ndako na nzambe ozobaluka oke na ndako na nzambe na ngonga oyo nzamba lobaki na yo okoma te oui okomi na ndako na nzambe oui oyoki mateya mena kokende otosaki te yebete kokende na yo wana eza ya nzoto oza lokolo oza kotonga likolo ya nkolo Yesu na mabaya na matiti molingami ozali na kati na ndako na nzambe ozali kopesa offrande na yo na makanisi na yo na mutema na yo ozwi soki 500 francs na yo ozwi soki 1000 francs na yo ozwi soki 10 000 francs na yo na ndenge na yo ozwi offrande opesi molingami oza kopesa offrande na yo ndenge omoni ndenge okanisi ndenge oyebi musala wana oza kosala yeba yango ndeko nanga yeba yango oza kotonga likolo ya nkolo Yesu na mabaya na matiti okozwa lifuti te yeba yango soki olingi kopesa offrande na yo pesa offrande na yo ndenge nzambe asimbi mutema na yo tango nzambe asengaka moto offrande azalaka précis motuya eza autant okopesa na ndenge na yo te Anania na Safira bapesaki offrande mais kanda ya nzambe ezalaki likolo na bango mpona nini c'est parce que Anania na Safira bapesaki na ndenge na bango nzambe alobi bapesa nyonso bango bapesi ndambo molingami yeba yango tango yo oza kosala likambo na nzambe na ndenge na yo ndenge nzambe alobi te ozosala ngo na nzoto elikolo na nkolo Yesu ozotonga me ozotonga na banzete na mabaya na ba matiti mokolo wana misala wana ekotumbama okozwa eloko moko te balingami misala mingi ya nzambe tozali kosala yo na ndenge na yo oh naza na passe oh makambo naza na blocage oh naza komona neti bamvutuma oh ba makambo nyonso wana na ndenge na yo nzambe te muto a révélé oke oza na blocage nzambe te muto a révélé oke oza envoûté na ndenge na yo namoni na matama ngengenge 21 jours na matama ngengenge 7 jours na matama ngengenge 3 jours à sec molingami ba jeune nyonso wana ozosala ozosala yango na posa na yo nzambe te muto abengi yo nzambe te muto alobi na yo molingami yeba ete ozotonga likolo ya nkolo Yesu me na bakoni na banzete na mabaya pe na matiti okofuta mate ndeko nanga po osala jeune nzambe asengeli komettre a cœur na tina na jeune soki te okosala yango te molingami makambo nyonso tozali kosala na ndenge na biso parce que moto akomi komona ke oh non namoni naza na mbongo awa tokoki kolue binstrument tokoki kosala ba affiche tokoki kosala ba invitation tokoki kokota na retraite tosala campagne bosali ba invitation bosali ba affiche bo louer bo gêner bo prier
bosali campagne wana campagne wana epai na nzambe eyebani te ote inkolo yesu oui bikamwe ko salama oui mais musala wana nzambe te mutatindi wangu euti na pusa na ya nzoto euti na ndenge yo moneli ozotonga likolo na nkolo yesu na mabaya na banzete pe na matiti okozwa lifuti te molingami olingi kosala campagne oui nzamba tinda yo sala campagne olingi kosala seminaire oui nzamba tinda yo kosala seminaire molingami misala nyonso ya nzambe otoza kosala na ndenge na biso otoza kosala na posa na biso ya bomoto yeba ete nzamba za na kati na yango te molingami soki nzamba bandi likambo tika nzambe akomisa likambo na suka basungaka nzambe te oyebi makambo mosali na nzambe Abraham asala alingaki kosunga nzambe esuka wapi lelo ebele na bato baza kokende lifelo mpona kosambelaka nzambe aluputa a cause ya Abraham molingami ndenge totangaki bibilia ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit likambo oyo nzambe bandi tika nzambe continue yango tika nzambe sukisa yango nzambe alobi na Abraham yo okokoma tata ya libota munene nzambe mutu alobi Abraham atali mbula na ye atali mbula ya mwasi na ye abi mwa ete nana mwasi nanga deja akomi na 90 ans en tout cas ça ne va pas mwa ete mwasi pe alobi en tout cas mobali nzamba loba na biso tokosa libota munene bokoko elobi nini mwasi ya ndako mwasi ya libala azobota te azwa mwana ya musala na ye apesa mobali na ye bana wana baokoma bana ya mwasi ya ndako omoni lolenge kani Abraham asungaki nzambe baye kobota Ismaël e na Ismaël nde Koran ebimeli na Ismaël nde bamizilma bazali na Ismaël nde bapalestinie baza kobundisaka Israel bazali. Tu vois? Donc, molingami basunga kanzambe te. E loko oyo e bandi na nzambe, e kokoba na nzambe, e kosuka na nzambe. Soki nzamba lobi na yo molingami, okobala. Oui, akosunga yo ndenge akozwa libala, akosunga yo ndenge akobala, akosunga yo, akotambwisa yo kino maloba oyo alobaki na yo e kokisama. Donc molingami à chaque fois toza ko s'engager na makambo ya bonzambe toza ko s'engager na makambo pona nzambe na posa na biso na makanisi na biso wana eza bomoto e bomoto e yokana kana nzambe ata mukete to mekempeko tala maloba na nzambe na Galates chapitre 5 Biblia eza koloba na biso nini Galates 5 verset 17 elobi na biso nini Biblia elobi na biso boy car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Donc, Ndekonanga, posa ya bomoto eza contraire na posa ya bonzambe. Ndekonanga, yo kokanisa te ke, oh non, eza gêne quand même, nzamba kosepela. Oh non, eza ba séminaire, eza ba campagne. Non, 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 non. Gêne, nzamba tinda yo.
na posa na yo de balinga mi ebele na biso toza ko bundaka o komba oui me komba yango nani alakisi yo komba nani amonisi yo komba nani amonisi yo ke oza bloke nani amonisi yo ke non ça ne va pas molinga mi nzamba zali koloba cherchez premièrement les royaumes et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Premièrement, les royaumes. Elni kolobanin, na vie chrétienne na biso molingami. Yo osengeli na nokota la liboso oyo nzamba zali kolobana yo. Oyo nzamba zana ngo bosenga nde yo osengeli ko privilégier. Bosenga na yo, posa na yo ezo ya sima. Elingi kolobanin. Bosenga na yo, baposa na yo, tika nzambe asosolisa yo yango. Bible lobi, na Jean, Matthieu, chapitre 6, tolobaki na verset 33, verset 31, soko tali, elobi ne dit pas, ke mangerons-nous, ke boirons-nous, et de quoi serons-nous vêtis. Bato ba yebi nzambe te, nde baluka kama kambouana. Me ba o ba yebi nzambe, tata na bango na likolo, ayebi ete baza na bosenga ya kolia ya kolata ya komeni elingelo banini batu o bayebi nzambe te na bomoto na bango baza koluka kolia na bomoto na bango baza koluka kolata na bomoto na bango baza koluka lisongi me bayi oyo bayebi nzambe bazo luka te bazo talela nzambe bazo tambwisa mana nzambe. Na pesa ki example oyo tango nyonso. Baninga na biso ya koteka. Ozui fond ya commerce. Okobanda koteka nini? Tika nzamba metro a cœur. Nini osengeli koteka? Kotala wenzete? Kotala batute? Oh non, mikolo yo onde zo tambla. Ngapela kosa, oh non, mikolo yo onde. Non! Wane zabo moto. Ba oba ye nzambi tini basala ka bongo. Ba oba ye nzambi batikaka. Nzambe a oriente bango. Na likambo o basengeli kosala. Lo lenge wana nde nzamba zali ko prendre soin ya bae o ya ye. Molinga mi, lo lenge moko na musala na ye. Musala na ye e kosala ma na lo lenge na ye. Lelo e bele na batu baza kosala musala na nzambe na lo lenge na bango. Na ndenge wana baza kotonga likolo na nkolo Yesu na mabaya na matiti e bakotika kozwa récompense te. Tu vois, au côté la bayembi mingi, balbom na bangwa liboso. En tout cas, ils ala kaki tok. Bonzambe monanaka. Et bayeba na kanayango. Mais balbom ami balé misatu mine ezo landa et comme mobulu mobulu. Bona nini? Oko mona na o ya liboso ne kwaza vraiment ko luka nzambe. Azako yo ka nzambe, azako orienté, azako zala orienté na nzambe. Mais tango asi akomi kombo isalami bayebie c'est fini akomi skoyo osale la kombo na ye akoyimba banzembo ezangatina akoyimba banzembo ezakuto ata biblique te akoyimba banzembo ezoka tana fondement biblique te mais ndenge asala deja kombo akomi kozwa kaka ayembi miziki na kati makambo esukeli wana yango komona atanze mbezo yemba mandenge nini eza penza ko sunga mutute apusa na presence ya Seigneur. Molinga mi tango nyonso oza ko sala makambo ya bonzambe na lolenge na yo ya bomoto ozotonga likolo na nkolo Yesu na mabaya na matiti epi okozwa litomba te osengeli ko sala likambo nyonso ko landana na ndenge nzambe azali kolobela yo. Molinga mi makambo oyo nzamba lobaka na biso to sala pona tina na ye bomoto e comprena kango te bomoto ye baka yango te yango wana molinga mi na biso apotre Pierre nkolo alobi na ye pusa bwato bwaka monyama Pierre alobi me nkolo nga naza specialiste ya pêche na butu nde bambisi balongoka na se ya mai bazo matali kolo po baya kolia tanto bwa ki file wana to kangaye na moyi bango nyonso bakitina se
mettre aux yeux le côté. Nkola lobi Pierre, ngana lobi na yo, tindika bwatu, bwaka munyama. Pierre, ndenge aza kosala likambwana liboso ya bato nyonso bazotala ye. Alobi, eza ngate. Soki naza ko péché eza ngate. Nazo péché parce que ye alobi. Molinga mi, tale zaleli. Ya mo Kristo nyonso na likambo nyonso asengeli kosala. Tango nazo pesa offrande oyo eza boyete nde na kanaki ko pesa. Nazo pesa parce que nkolo muta mettre ngake. Tango nga nazali ko kende ndako na Nzambe za ngonga o tende na lingaki ko kende. Soki naza ko kende parce que nkolo muta lobi. Matea oyo yango te na lingaki ko teya. Soki naza ko teya oyo parce que nkolo muta lobi. Tala lo lenge nde konanga okotonga likolo ya nkolo Yesu na mabanga ya talo eko permettre na yo tant ozala na tribunal ya nkolo na mapata okoyeba kozwa motole na yo tala molingami oyo na lingaki toko kempe ko partager ngai na yo na ngonga oyo ke to sengeli koyeba ko sale la Nzambe ko mema bomo ina biso na lolenge oyo tango nkolo akoya toyeba nako futama vraiment Nzambe apambola bino balingami akoba kosunga bino na kozwaka ba mega enfin ke bolanda maloba na Nzambe elongo na mose na Nzambe pasteur kitoko na television na biso koinonya Nzambe.